Moses Simon Kimbangu Kiangani Kiakukia Bikeren na Jacob et Sili Elinko Lobani. D'un côté, il y a un autre ça, panafricanisme, qui mis raison parce que bango bazali ko bunda poto zonga na makambo na biso. Ba connaissance scientifique au kende kotangaka une partie oyo na commis déjà totindaki na UNESCO. Biso to bunanano boza la place bozali wana na ba pasteur bovanda nanu place donc aussi ba kemiti na ba pasteur to tie bango saki bazala nanu place bazali wana pape oyo ya Rome alobi que le 14 mai 2020 tokolobela nouvel ordre mondial. Est-ce que boyebi makambe bomba miwana président Tshisekedi mes respects mboka oyo zali ko gouverner ezali mboka ya Fumu Kimbangu Kiangani Kiakukia na yokaki batu misusu balobaki aza franc-maçon alati bilamba ya franc-maçon papa to bandi yo zande kona biso na papa Joma na landaki ndengo lobaki ke soki Fumu Kimbangu Kiangani Kiakukia azali nzambe mutu alobi bongo to betelie maboko soki pe mutu alobi kaza nzambe te to betelie maboko non. Mais ce qui n'a chemin oyo to négliger Fumu Moses Simon Kimbangu Kiangani Kiakukia zéro yo africain oza zéro oza moins que zéro. Mbote na bino banso bozali kolanda biso na kati ya émission to lamuka ndenge boyebi yango ngai ndeko na bino na présentaka émission oyo papa Adeito Sumbu panafricaniste mwana ya Kimbangu lelo tokutani lisusu na émission ya Sika désormais bokubanda kolanda biso na chaîne na biso oyo ya Sika oyo to créer pour na ba émission ebele ezali koya ezali Afrique Fréquence TV donc to senga na bino banso bosepelaka na ba émission na biso bolanda biso na chaîne na biso ya YouTube Afrique Fréquence TV to pe boluka page na biso na Facebook Afrique Fréquence TV. Alors lelo tokutami na mboka ya Italie isika toye pona ma solo ya kitoko oyo bokosepela nango plus précisément tokutami na mboka ya Bologne tokozala na masolo na ndeko na biso oyo tozalaka na ye mingi papa André thème tokotraiter lelo ezali ba propos oyo dernièrement ebimaki epai ya chef spirituel kimbangise papa Simon Kimbangu Kiangani ye ayebisaki biso ke tango ya Jacob ekoki ezali kosila tango ya Jacob ezali kosila sikoyo tokomi na tango na biso likambo wana elingi koloba nini ebombami na sima ya makambo wana nde yango tokoyeba kolanda awa na invité na biso oyo tozalaka na ye mais ndenge boyebi yango émission na biso tolingaka te esukela kaka na maloba ezali émission oyo tosalaka oyo professeur Gomez abengaka chrysalide c'est-à-dire tokotinda invité na biso na tableau a expliquer biso ba propos na ye techniquement parce que boyebi des ordres ezali kosalema mingi ba pasteur bazali kokosa batu population elembi ba témoignage ya lokuta na kombo ya Nzambe ezali kosalema mingi. Voilà pourquoi biso tolingaka te ke tobengisa batu po baya ko sala ba témoignage na bango to pe baya ko lobela biso makambo oyo moyen ya ko prouver yango ezate biso soko ye na émission na biso il faut okende na tableau ok na tableau o démontrer techniquement oyo zali koloba soki moyen ko démontrer oyo zali koloba ezali te wana ekosimba te pa na biso. Donc sans plus tarder bokomona papa André poto banda masolo na biso thème na biso ya lelo yo ekozala ba propos ya chef spirituel papa Simon Kimbangu Kiangani oyo ayebisaki biso dernièrement que tango ya Jacob esili sikoyo tokomi na tango na biso. Alors motuna nga ya liboso ekozala o expliquer biso brièvement tango ya Jacob disons bandana na Jacob o expliquer biso na mukuse Jacob azali nani. Bon, merci mingi pour na ba bande ko balandi na biso.
napesi bino mbote ya mingi nayebi ke mingi bobengaki mingi bokomaki po ete tokoka kosala baémission po ete tokoka kolobela likambo oyo nkolo alobaki ete ntango ya Jacob esili ekomi ntango na biso. En tout cas na otanga komba motu te boza ebele oyo bokomaki bozali intéressé na koyoka makambo oyo ezali très important pour que tokoka kolakisa na mokili sur le plan scientifique. Alors soki tango ya Jacob elingi koloba nini et puis suka na ye elingi koloba nini. Papa oyo bomoni awa papa Deito ba émission nyonso tosalaka ngo na Anvers na nini na siège ya Ratelki ngai na invitaki ya cette fois-ci na italien mona pe place avandaka atiki mwasi na ye bana na ye atiki libota na ye. En tout cas, la péché mbote na lobi na ye soyez le bienvenu avant que to lobela likambo ya Jacob. Merci mille. Bon, et loko tokoki kolobela pona Jacob ezali que Jacob azali descendant ya Abraham oyo azwa héritage ya Abraham na sens ya mabele na sens ya connaissance et puis na sens que libota wana oyo ya Abraham yango wana ifale eyamba siko présence ya Nzambe ya mwana na Nzambe ya molimo mosantu tango balingaki bayana mokili tango balingaki bazwa nzoto ndenge bazwa nzoto. Mais soki par exemple tokei na Bible toza komona ke ba descendant ya Abraham oyo ba revendikaka héritage wana bazali mibale. Oui. Mwana ya liboso ya Abraham ezalaki Ismaël babota na mama Agar. Mwana ya mibale Isaac babota na mama Sarah. Isaac yende mutaye kobota Jacob na Esau. Alors ba descendant ya Jacob ezali ba hébreu toyebi yango bango nde balobaka ke bango bato bazali ba détenteur ya connaissance ba bomba na Bible livre tobengaka Ancien Testament. Bango bato bazali ba protagoniste ya terre promise o tozokotanga na Exode chapitre 3 verset 8 ke na kopesa bino mabele oyo etondi bomengo miliki na miel. Tout à fait. Ba hébreu balobake ezali bango et puis eloko photo lobela ezali ke pona bango alliance wana ezali éternel mutako koya ko longola yango azate po Nzamba pesa bango yango pour l'éternité. Ozomona siko lelo photo lobela siko connaissance nino Nzamba bombaka na début na naissance ya Jacob na Esau oyo bango bayebite oyo nkolo azali kolobela ete reine ya Jacob esili ekomi tour na biso. Voilà papa Deito, encore une fois soyez les bienvenus. Merci mille. Alors au lobby likambo ya ba hébreu na place wana po to sala confusion te to lingi to yeba ndenge to yebeli yango ba hébreu ba oyo to zali ko benga ba israélien de loyo bango wana bazoko se réclamer que bazali ba ancêtre ya Abraham, c'est-à-dire que bango nde ba hébreu, alors que ezali na batu mususu topé ezana ba thèse ebele oyo par exemple ya Shlomo Sant oyo ezoko lakisa ke batu wana baza na lien moko te na Abraham. Donc peut-être na place wana pour te préciser est-ce que ba descendant ya Abraham ba hébreu oyo yo lobeli wana ezali batu oyo tozali komona lelo yo to ezali bangote. Bon, to lobela eloko moko pona to gagner temps. Bible ezoloba na biso ke tango Esau na Jacob babotamaki bazalaki mapasa. Bazalaki na ekara tante ke mwana ya liboso abotami andenka kezalaka après mwana ya mibala ekobotama après soki combien de ans. Non, babotami mapasa. Esau abotami après simanango Jacob alandi. Mais eloko nini esalamaki na moment ya naissance ya bana mibale wana. Bible ezoloba na biso ke Esau tango azobotama Jacob akangi ye na lokolo. Oui. Alors nalingi napesa élément moko boye epai ya bandeko na biso mutu na mutu asala ba réflexion na ye. Mutu na mutu asala ba réflexion na ye.
makambo oyo ezali ya molimo mosantu nkolo na biso Mosisi Mokimbangu Kiangani Kiakokia oyo apesa nga yango ezali ya fumu kisolo kele Nzambe na bolingo fumu dialunga na mwana na Nzambe fumu diangenda molimo mosantu mutu na mutu asala ba réflexion na ye ya likambo na lina pesa bino bongo sima tokosala muke code ya Abraham to ya comprendre après sima nango code ya Jacob ezali boye biso na Kikongo bana soki babotami mapasa mwana ya liboso to bengaka ye nsimba mwana mibale to bengaka ye nzuzi bon tosali boye tokomi kombo ya mwana ya liboso me mwana ya liboso oyo to bengi Tsimba Bible pe elobi na biso ke tango babimaki ye mwana ya mibale Jacob asimbaki Tsimba na lokolo donc Esaú akangi Esaú na lokolo akangi Esaú na lokolo siko kokanga wana kosimba wana biso to benga yango Simba. Et puis, le 24 décembre 1999, mwana na Nzambe nkolo na biso dialunga na Kiangani avant kende na ye alobi na biso ke o ezali na gauche eke na droite o ezali na droite eke na gauche fumu Kimbangu Kiangani Kiakokia azali ko reprendre liloba wana ya tata ngai nazali na tata tata azali na ngai na tata tozali eloko moko. Donc Simba oyo sikoyo tozui syllabe mba ezali na droite totiango na gauche tozui syllabe si oyo tobengaka digita na mandombe totie yango na droite epesi biso monini mbasi mbasi elingi koloba ange ya Nzambe oyo il faut révéler ba connaissance wana oyo eza makambo ya ko discuter te ba discutaka makambo te po yo moko yebike na mapasa epai na biso mwana ya liboso to bengaka ye Tsimba. Donc eza makambo te oyo ozali ko inventer depuis donc balangi na biso ezali makambo wana ezalaka bongo. Donc eza ba invention ya sikate. Eza invention ya sikate soki totuni n'importe quel moto ayebi koloba Kikongo mwana ya liboso soki babotami mapasa to bengaka eni aloba Simba. Oui. Alors que soki to na lobi na yo ke Simba ngai to kende longo mo wana biso tozana nango na balangi na biso na lingala pe to lobaka Simba na Kikongo pe to lobaka Simba. Donc ye Jacob asimbaka Esaú na lokolo. Oui. Donc babimi elongo. Mais pour nini Nzambe a permettre que bana bango mibale babima elongo de façon que oyo ya mibale asimba oyo ya liboso. Donc Esaú ko bakangi Esaú na lokolo. Oui, moyibi bakangaka na eloko ya yibi. Siko mutu na mutu asala ba interprétation na ye concernant Esaú liloba ona ko koloba tokotala sikoyo ekomami na chapitre nini ekomami na verset nini connaissance nini oyo fumu Mosisi Mokimbangu Kiangani Kiakokia abomba epai ya ba hébreu oyo baloba ke bangonde libota ya Nzambe et puis connaissance wana ebomba miwapi na Bible tomona yango sikoyo na tableau. En attendant réflexion toko ko sala pona Simba Esaú yangoyo pona Simba ndenge Jacob asimbaka Esaú et puis pona mbasi o to bengaka ange po soki to zete awa eko bima mbazi donc lobi makambo eko ya lobi donc mutu apesaka ngo nani mbasi donc ange ya Nzambe. Ok, tout à fait. Ok, alors, pona oyo papa alobaki ki tokomi na suka ya tango ya Jacob. Alors, mutuna ekoki kozala boye.
période ya Jacob et bandaki kam. Tango wana ya Jacob oye komi na suka et bandaki kam. Bon, période ya Jacob toko kolobake ou bien au ba historien bazoye bisabiso ke lelo soki par exemple tolingi to lobela royaume ya David tozali na 1000 ans avant Jésus-Christ. Donc lelo toko koloba 3000 ans. Wana tozo lobela royaume ya Jacob. Soki to lobeli par exemple ba Mosè wana ba historien bazo lobake toko kolobela plus ou moins 2000 ans avant Jésus-Christ nde libota ya Nzambe elongwe sikoyo na nini oyo na Égypte e bandi kokita po ya na terre promise. Alors tozali na écart ya 4000 ans nazo lobela Mosè po Mosè aza descendant ya Jacob. Oui. Ozomona. Alors toko kolobela mo ba 4500 ans. OK. Pour bango basalaki 430 ans. Alors, donc ceux qui ont 4000 ans wana sikoyo ko banda Mosè tito ya okoma na période na biso na 400 ya bowumbu tozali na écart moko ya ba 4500 ans. OK. OK. Alors, mutuna mususu ekoki kozala eloko nini ebomba misikoyo na période wana ya Jacob. Ba secret nini oyo yo ozali na ngo oyo oyebi ke bombami na likambo wana. Bon, poto lobela Jacob soki bokoki ko permettre ngai na kozwa quelques codes ya Abraham. Pour ceux qui comprendre code ya Abraham te moi to ya ko comprendre ya Jacob. Exact. Tu vas Rolanda bien te. Mais pour tous les code ya Abraham, tous les code ya Jacob, il faut tous se référer na nani na Molimo Monsanto. Molimo Monsanto fumu Kimbangu le 10 septembre 1921 aye kolobake botanga ka Bible moyibi bakanga kae na eloko aibi. Mais ye fumu Kimbangu aye kozwanzoka fumu diangendo ya lobi na bisote mikoleko ya bakoya okanga bino na bilamba baloba na bino ke bokende kolakisa biso place Nzamba azali. Ye Molimo Monsanto fumu diangenda azwi nzote pa ya fumu kiangani kia kokia oyo siko ya ye ko annoncer finalement fin ya règne ya Jacob. Alors makambo na bimisango depuis 2003. Depuis 2003. Oui. Okomaki yango na livre to ezandengeni. Na abana ko lakisanga yango na bandi ko komango na bandi ko komango na bandi ko komango na 2013 nde na ye ko publier livre wana. Oui. Mais siko yo lokola lobi yango to banda siko ko expliquer yango na bande ko na biso ezaleli ndengeni. Okay. Donc to sala boye. Mwana Nzambe alingi azonga na ye alobi ete makambo nyonso yo na yebisi bino mutu akoya ko expliquer ya bino yango ezali Molimo Monsanto tata kotinda na kombo na ngai to sala boye. Donc na livre ya Jean tomoni ke mwana Nzambe annoncer Saint-Esprit. Mais au-delà ya ko présenter et pas ya humanité na sens que Molimo Monsanto mutako ya ko ye ko sabino makambo ya descendance ya Abraham, makambo ya Jacob, makambo ya Esau a présenter sikoyo œuvre na ye. Donc le profession enseignant. Oui. A présenté d'abord en tant que force spirituelle. Bon, maintenant il y a Paul. Mingi babenga ka ya apôtre Paul, mais azalaki na mwana Nzambe te. Apôtre Paul a ye kozala consacré encore une fois et pas ya Molimo Monsanto na mwana na Nzambe pona ayebisa biso eloko nini Molimo Monsanto kozala nango na maboko papa adeito pour ka révéler biso connaissance wana to tangi yango wapi to tangi yango totangi yango na 2 Corinthiens chapitre 3 verset 17 na 18. Apôtre Paul encore une fois a présenté Molimo Monsanto
et puis alobi ke akozala na eloko moko na maboko na ye oyo akorevele biso connaissance cachée na livre oyo tobengaka Bible pona eya kosala alliance o molimo mosantu fumu Moses Mokimango kiangani kiakokia alobeli biso eloko nini oyo molimo mosantu akozala nango ezali miroir. Miroir wana sikoyo pona yango mutu ezali kosala démonstration o utilisaka pona kosala démonstration ya kobalula bamon. Mais bien sûr. Miroir ezali œuvre oyo mutu asali na kotala mai. Oui. Tango mutu akei amitali na mai boya moni ke image na ye se refléter na mai. Amoni ke il faut na sala eloko moko boye ezala lokola mai eza liquide mais ya moni ke faut sala ngo ezala na forme physique pour que ekoka kozala na même fonction oyo mai esala soki mitali boye elongi na se refléter na mai alors mutu aye kosala miroir tala Paul papa alobeli œuvre ya Nzambe te mais azui en considération œuvre ya mutu alobeli miroir. Eloko nini ye alobeli concernant miroir Paul alobi ke tant molimo mosantu akoya donc makambo na ye ekozala lokola ndenge to se reflectaka na miroir lokola ndenge totalanaka na miroir ozali kotala elongi na yo omoni ba imperfection omoni sikoyo ba qualité na yo mais omoni yango en fonction ya nini en fonction ya miroir oza nango na maboko ezali ko reflecter image na yo. Alors pona nini Paul alobeli miroir encore une fois ndenge nalobaki na ebandeli soki osololi par exemple na ba descendant ya Ismaël donc barabe bango bayebaka ke bango nde bato bazali ba détenteur ya alliance oyo Nzambe asalaki na Abraham yango ezalaka bitumba entre barabe na bajuif bango pe bajuif balobaka ke no bien que Ismaël azali mwana ya liboso ya Abraham bato oyo ba héritier alliance wana ezali nde bango ba hébreu à travers Isaac et puis à travers Jacob. Donc na mokili ndenge tozali boye ba descendance ya mama Ketura ba bunga ba descendance mibale o ba se présentaka baloba ke no bango bato bazali ba détenteur ya connaissance wana ezali ba Ismaélite na ba hébreu ba israélien alors que mwana na Nzambe alobi na biso ke Saint-Esprit ye mutu akoya koyebisa biso connaissance wana oyo ebombami na livre tobengaka Bible. Première considération. Deuxième considération, Paul alobi na biso eloko instrument oyo Saint-Esprit akozala nango pour que maloba ya le 10 septembre 1921 banzansanda et doit forme scientifique au badiskitakate. Oui, très important parce que au moni makambunyo sozali koloba ba mususu ba kondima yango mais ça peut na mingi ba komona ngo ezali lokola ba délire. Donc surtout tant ozali ko qualifier batu oyo bango bayebi ke bazali batu. Yo ozali ko benga papa Simo Kimbangu nkolo. Pona batu ebele e osala bango pasi bakomona on dirait mutuna yo ezali osala esu malamu te. Voilà pourquoi ezali important on lakisa na tableau makambo zali koloba. Omoni papa Deito ngaba témoignage mususu na linga kolobelango penate po omoni soki obani kolobelango bati mususu bazana maturité te omona babandi ko banaliser yango ngana vivaka ba vie mibale na vivaka vie na trône céleste na vivaka vie na mukilio ndenge tozovanda boye mikolo eleki pona kopesa bino exemple na memaki exemplaire oyo version ya français la connaissance scientifique promise le 10 septembre 1921 en Banzansanda
et finalement révélé par le Saint-Esprit, Mosi Simo Kimbangu Kiangani Kiakukia. Oyo tokosala lango émission mobimba pambate batu bakozala na posa koyeba contenu ya makambo oyo ezali awa. Ezali juste parenthèse. Ezali parenthèse moko na sali pona ko répondre na mutuna na yo. Oui. Tango na pesi mukanda oyo pa ya nkolo na nkamba ba photo ezali mais ce n'est pas le cas ya kolakisa yango. Na komi na Luanda fumukisolo kele na fumudiangenda baye kozwa ngai na volonté na bango ba meminga na place o ba memaka ngai. Consacration et salami na zongi na Italie avant na tindango na UNESCO fumudiangenda benginga na ndako na ye ya molimo na kei nzambe na ngai alobi na ngai mukanda wana okende kotika na nkamba yaka na kopi nango awa avant tindango na UNESCO na zui kopi ya mukanda wana moni na ke kopesa mpa nkolo na ngai fumudiangenda na monde spirituel. Alors batu mingi bamona kake biso tozo kosa biso toza ba venturier biso tozali ko délirer donc tozali ba fana naza fana ya nzambe bien sûr ponkolo alobaki na biso to landa ya aveuglement. Oui, bakomona bisusu bazali ko loba lukuta mais na tableau awa bakotika la ko komatie pona ba démentir ba connaissance ezo sala ke ba mindele bazo sala ba conférence bango moko basali conférence ba futi salle ba théologue ba ye ba anthropologue ba ye ba artiste ba ye koyoka lisolo ya fumu Mosi Simo Kimbangu Kiangani Kiakukia. Donc pendant que batu mwindu basoko mona yo aventurier basoko mona ngo lokola ba jeu ozo sala théâtre moko boye oto zoko sala awa ba mindele basako bengisa yo pour expliquer bango makambo oyo. Mais bien sûr pour ceux qui ont une histoire Pilate oyo azalaki ko gouverner sud ya Israël azalaki italien. Hérode abanai ko gouverner zone ya nord azalaki italien. Donc ba romain. Lorenzo di Luca na Bernardo da Gallo ba yé ko juger mama ki pamvita ba italien. Même commandant de Rossi oyo jijaki papa Kimbangu yépe italien. Selon bino sikoyo batuana bazo kotinda ngai epai yoyo bango balingi kotinda ngai baloba na ngai ke André kende na esika boye ndenge ezali wana kende okende koyebisa makambo yo biso toyebisaki te na libota na bino. Ozo comprendre? Donc raison yango wana ke yo pe okutami awa na mboka ya Italie. Mais bien sûr siko na place wana onga na kende keta mususu batu mwindu bayaka te. Mais eloko moko na lingaki na loba ezali na conférence moko bautai ko sala na conseil liche ba mindele batu basala ki mwana na biso moko ayaki wana mwana wana ezali parmi bana na biso o babotami a papa de Ido abenga kinga avant aya na conférence wana alubi papa André soki toko kutana quelque part naza na posana tuna o makambo na benga ki mwana na kende ki tokutani na ye mwana alubi na ngai bo papa André ngai na taliba video ozo sala na moni connaissance ozo lakisa na ye na ndako na sololi na ba para na nga mais ba para na ngai bazako comprendre te bazali ko tergiverser. Oui, mais puisque bazali na héritage ya colonisation. Oyebi eloko mwana tuna kinga na Afrique kuna bouta yo papa André nini eleka kuna na Afrique opai bino bobota mela nini eleka kuna pon ngai naza fier ya makambo zali koloba naza vraiment fier na yeba ki même pas que Fumu Kimbangu akoki ko révéler biso ba connaissance o eki aprometaki yango mais tata oya botingai na mama nazo solola na bango c'est comme si baza wana te nini leka kuna na Afrique pa biso to uta yo papa yo mama mi pesa réponse na ndengo zo benga biso ke biso toza ba venturier to ko présenter Fumu Mosi Simo Kimbangu Kiangani Kiakukia Saint-Esprit pesa réponse na mwana oyo a posé biso question ni ne salama kuna na Afrique pa biso to uta.
Alors, poto kende na mukuse tokokota siko na démonstration pamba te tuo bazali kolanda biso eloko bazoko zélande eza ba connaissance cachée wana. Bon, problème est nalingi nazwa code moko boy Abraham pour na to comprendre bon simana ko ya kokota na Jacob pour que bat bazala quand même na idée ya eloko fumukimbango kyangani kya kukia azali ko lakisa ngai eza makambo mingi ya Abraham na komia mo na deuxième livre mais ezali na pesi amo na bandeko na biso pour na basala ba réflexion bazwa déjà moi avant goût ya deuxième livre. Le deuxième livre. Dans Genèse chapitre 13 verset 9, balobi na bisote Abraham oyo abotaki Isaac, Isaac ayeko bota Jacob, autaki na Égypte, akomi na Negev, il faut sikoyo ndenge za wana akende na Ai Bethel. Mais à un moment donné, basali ya ye Abraham na basali ya Lot, mwana ya grand frère na ye donc neveu na ye, babandi ko bunda. Abraham ayebisi Lot ke moi to so na ngai na yo ezate malamu to kabwana yo okende pa yo okende ngai pena tikala epai na kotikala mais Abraham bapesi ye code epai ya fumu mosi simo kimbangu kiangani kia kukia aloba yango ba témoigner yango na mukanda wana to bengaka Bible code wana ezali nini. Abraham alobi boy Lot tala mabele liboso na yo toka bwana tokoki koswana te po toza bandeko yo soki okei na gauche ngai nakei na droite. Donc passé Abraham ebandi na deuxième cadran et se développé na angle ya 90 degrés et j'ai conclusion na angle ya premier cadran. Mais est-ce que ce qui place wana non. Et kokai kozala suffisant na ndenga lobaki bongo sous-entendu elingi kolobake yo kende ngambu mususu ngapela kende ngambu mususu. Mais Abraham aye ko introduire deuxième pensée à lobby soki yo okei na droite ngai naki na gauche ngai na okende na gauche. Pensée Abraham ebandi na troisième cadran et sali angle à 270 degrés et j'ai conclusion nango na quatrième cadran. En d'autres termes, « 1999, le 24 décembre, Fumu Luzai Sudialunga na Kiangani, à reprendre kaka maloba o batiaki na munoko ya Abraham alobi ke oyo ezali na gauche ekei na droite oyo ezali na droite ekei wapi na gauche. Na gauche. Donc principe ya miroir. Principe ya miroir. OK. Abraham tango siko bakabwani na Lot deuxième code bino batu bomona ke biso toza ba venturier bozwa deuxième code botala nzambe ndenga bomba makambo tango bakabwani sikoyo na Lot nzambe a intervenir ayebisi Abraham boy Abraham tango mabele place ozali nazali kopesa ngo na yo na descendance na yo. Oui. Soki otali na septentrion, otali na midi, otali na orient, otali na occident, mabeli nyonso wana nazali kopesa ngo epai na yo. Donc toloba septentrion awa tolobi midi, awa orient, awa occident. Donc encore une fois langage yango ezali ko se répéter mais eloko nini nzambe abombi sikoyo na Genèse oyo ezali Genèse 13 14 mo yango ya 7
ba italien pe ba komango kaka septentrion mais ba italien ba chaka dt awa et puis na suka ba chaka e septentrion 5 p ezala ba portugais pe ba komaka ngo kaka ndenge wana septentrion donc ba chaka pe mo set awa septentrion donc mo wana ya ibandeli ezongaka toujours mais cette wana ezali connaissance nzamba zali ko bombana Abraham pona nzambe le 10 septembre 1921 aya ko yebisa bino ke moyibi bakangaka na eloko ayibi mais soko tangi bible ya lingala otangi bible ya kimbundu otangi bible ya kikongo otangi bible ya balangi na biso seti okomona teke bakoma tsambwa diawa no ezali na langue ya bamindele pona nini po bango batu ba se présenter en tant que ba détenteur ya connaissance wana bango batu faut te présenter en tant que miyibi po yo soki par exemple lobi ke muyibi bakanga kai na eloko ayibi il faut d'abord déterminer muyibi yango nani oui. Deux, il faut déterminer eloko ayibaki. Voilà. Sikoyo, midi oyo ezali code mususu. Midi, na ebite soke somonana. Omoni moko botozalaka pesa nga ilipa. Mutalubi na oke master eza dimi wana ezalaka inversion ya basilabe oyo toche awa midi. D'autant balubaka midi soki balubi na biso topesa nombre na mon midi tokopesa ngo nombre nini tokopesa ngo 12 midi. Alors biso na balangi na biso oyo tango mususu tolobaka tomona ke dimi donc muke donc tozwaka mon midi wana tosali inversion ya ordre ya bamo pona nini po bakoko na biso bazwaka connaissance oyo epai ya nzambe yango wana sikoyo biso tokosalela alliance tokoheritier alliance oyo ya Abraham oyo ya Jacob topresente yango na mokili sikoyo nalingi nasukisa papa pona Abraham. Tant que comme a Genèse chapitre 15 verset 10, Nzambe il faut ça la alliance oyo ye Jacob aye ko héritier. Oui. Mais alinga ça la mona Abraham. Alobi na ye yaka na banyama liboso na ngai poto sala alliance. Abraham azwi banyama wana kati yango ndamu moitié. Ndenge basengelaki yango me bandeke akataki yango te siko lokola alliance bandai kosenga makila etango est-ce que soka akataki muto elingaka esalama te esalama soka akataki lokolo alliance elingaka esalama te non ekosalama te non donc il faut esalemela ndenge asengelaki il faut ça la moitié. OK. Alors, na principe ya moitié, c'est toi venturier. Donc, na principe ya moitié, premier nombre intervenant, pour ça, le principe ya moitié, on zamba zolo batala na septentrion, tala na midi. Premier nombre intervenant, pour ça le principe à moitié, c'est-à-dire 1. Mais le col à 1, sur le plan, il y a alphabet, c'est-à-dire A, donc 1 oyo, c'est-à-dire première lettre, il y a Abraham. OK. Na principe, il y a moitié. Deuxième lettre, deuxième nombre intervenant, pour ça le principe y a moitié, ça dit 2. Donc un deuxième pour ça la moitié. Donc deuxième lettre wana et puis deuxième numéro zali B. Alors si vous tant que ça le principe y a moitié to ko nini 0,5.
Ozo comprendre, non? Oui. Donc, qu'était et que nango déjà na premier cadran, pas coupé, et y nango na quatrième cadran. Mais vu que ba cadran est à 4, donc toza kaka na moitié il y a 4 cadrans. Oyo et sikoyo nombre qu'était na paku. Voilà la raison pour laquelle Nzambe na bolingo Fumomosi Simo Kimbango Kiangani Kia a révélé connaissance ya mapa mitano na misimi balepa ya papa David ou Abeladio Pai. Donc papa ou Abeladio Pai oyo azali inventaire ya écriture mandombe. Écriture wana ezali qui inventé à partir il y a des nombres. Donc des chiffres et 2 na chiffre 5. Oyo ezali pour la bande ko mususu oyo ba yebi makambo a écriture mandombe te po ba ko kolanda biso. Donc ba chiffre oyo bozali ko mona awa ezali hasard te. Ezali base chiffre 2 na 5 oyo ezali base ya invention scientifique ya écriture mandombe. Oyo ezali écriture oyo endimami na niveau international en tant que une invention scientifique. Donc ezali lisekité. Continuez na yo papa. Bon, Nzambe pona la kisa fumu kimbangu. Soki na bi Nzambe na moni fumu kisolo kele, na moni fumu dialunga na moni fumu diangenda na moni fumu mosi simu kimbangu kiangani kia kokia. Ngai esi amemanga na paradis ngai. Oyebi ke motema ya bato eza ko pasuka tango za ko loba bongo. Problème eza na ngote papa me tozali awa. Tableau nde. Tozali awa. Tableau na télévision na bango. Oui, oui. Pour un rappel, papa André a l'écart déjà 3 fois na télévision ya Italie. Et si ka ba invita qui est pour na ko expliquer makambo oyo akomaki na livre na ye. Oyo batu mususu bazomona congolais azokomona kezali maseki. Mais mundele apesa mo importance pour a inviter kayo na télévision na bango expliquer makambo oyo ba congolais bazomona ba aventure. Dernièrement, le 14 novembre, na kolobelango après, télévision à Berlusconi et Benga Kinga na kende ikuna na kende ko pesa livre oyo. Mais tous les cas, pour na to gagner temps. Alors, des nombres oyo NAD yangwana moko numérateur, moko dénominateur intervenant kapona esa la principe ya moitié. Tango nzamba zali koloba tala na septentrion, tala na midi. Azolobela des nombres 7 na 12. Oui. Donc effectivement na chapitre 12 verset 1 na 2 Nzambe a présenté Abraham parmi les descendants ya Noé, ya Sem oyo akosala na ye alliance ya mabele et puis a bombi chiffre 1 na 2 en tant que première. Deuxième nombre, il y a Ninyoyo, il y a chiffre naturel, numéro naturel, mais en tant que première, la deuxième lettre, il y a combo, il y a Abraham. Donc midi, donc 12, moitié, 1 divisé par 2. Oui. Alors, tant que ça, la ligne verticale, tu as dit que Kabula, tu ça la moitié, tu ça la nature symétrique entre espace à droite et espace à gauche. Tant que tu Kabula Kaboué, tu Kabula Likolo Nase. Nyonso yo ezali symétrique. Voilà la raison pour laquelle Paul a lobeli biso ke molimo mosanto akozala na nini na miroir. Alors, ye molimo mosanto fumu mosi simo kimbangu kiangani kiako kia alobi na biso boy tango tomona ki mo wana septentrion botanga ngona ba bible na bino Genèse chapitre 13 verset 14 pona nini 14 to bandela na miroir. Fumu mosi simo kimbangu kiangani kiako kia azui miroir ya liboso atie yango awa. Omoni yango? Oui. Chiffre 2 et se refléter 5. Ce qui on zamba zolobela septentrion bisote ye moko nzambe mutazo salango par rapport ya symbole ya croix.
Donc 2 na 5 yango ezali 7. Mais bien sûr. Mais touti na principe ya midi. Alors tango azui miroir ya liboso na premier cadran et pesi biso ndongo 5. miroir ya mibale et pesi biso D. Donc awa tozali na deux miroirs. Moko ezosala mouvement régressif D pour na epesa 5. Donc kete epesa biso ndongo. Et puis ezosala mouvement progressif ndongo epesa biso kete. Azui troisième miroir. Azui quatrième miroir. Oyo pe est reflété qu'on a. Azui cinquième miroir. Oyo sixième miroir. Oyo septième miroir. Oyo huitième miroir. Donc ba miroir o ezali awa ezali 8 ezali ko se refléter na espace pe na temps pona et ça la chiffre 7. Oyo nzamba lobi tala na septentrion tala na midi. Midi tozwaki 1 na D, 1 to divisant par D et puis to yeko 0,5 mais ba chiffre ezali ko intervenir wana tala principe nango yango. Donc, ceux qui ne comprennent bien, ndenge nzambe asengaki Abraham akata banyama wana moitié. Et puis, ndeke akata ki yango te, yango balobaka ke cause memela ki bango boumbu na Égypte. Donc, ceux qui ne comprennent bien, makambo wana ezana ba secret na yango. Donc, ezali hasard te, ezali te masolo kaka oyo ba inventaki bongo. Que ezana ba secret na simate parce que deko yebi yango mingi na mukolo lelo ba mouvement ebele ndenge tokosala pe émission mususu pona ko répondre bango ba panafricaniste ba budaka makambo ya Bible pona bango makambo ya Bible eza makambo lokuta eza makambo oyo ba mindele ba inventer pona ko ya ko dominer biso eza ba histoire mususu ya kala surtout ya Égypte oyo ba yibaki ba bongoli yango pona koya ko dominer biso tango bayaki na traite négrière. Alors yo ozali ko pesa biso ba explication mususu oyo ezoko lakisa makambo oyo bombambi na sima ya ba écriture wana. Bon, au moins le problème ezali wana ba panafricaniste mbote na bino na ebike bozana souci makasi ya ko récupérer ba connaissance na biso, ba connaissance scientifique, ba connaissance historique et puis ba connaissance spirituelle ya ba ancêtre na biso. Tout à fait. Biso nyonso tozali na mulongo wana. Mais soki na chemin oyo to négliger fumu mosi simo kimbangu kiangani kia zéro yo africain oza zéro oza moins que zéro. Aucun n'a nulle part. Nayebi oyo nazoloba naza vander ya ba illusion te nazando pe bateka ka ba filmer ngana na participer na ngai te pona somba ou bien na teka milinga na kendeke nazando wana te pona bima na misu ya batu na banda ko soutenir likambo. Je sais de quoi je parle. Nayebi papa et lokoni nazoloba puis nayebi responsabilité ba pesi biso ya munene papa de yituko sakana te. Pour bato mususu bakolo ba eza peut-être qui fanatisme ya religion na yo. To pe eza aliénation wana eza mon préféré ya ba panafricanisme ba kémite. Donc ozali aliéné yango mutu eza kotinda yo o continuer ko ndima makambo ya Bible alors que bango ba yebi ke Bible ezali lokola munduki oyo mundele ayaki nango pona ko dominer mutu mwindu. Donc il faut s'en débarrasser. Non, débat nyonso tokosala il faut ezala basé na honnêteté intellectuelle. Soki toza honnêteté sur le plan intellectuel, pourquoi to participer na débat? Connaissance ya Égypte oyo lobaka wana connaissance ya Égypte ya ba panafricaniste ngai nazanango. Nasenga kyango pa ya nkolo fumu mosi simo kimbango kyangani kyako kya apesa kanga yango chaque moment nazali ko développer yango. Simo kimbango kyanga. Simo kimbango kyangani
kia kokia na osala moi exemple ya moke omoni ba triangle oyo ba trigonométrie oyo tosalelaka ba nini oyo ba carré wana tosalelaka eza faux ba égyptien oyo bazwaka epai ya fumuki mbangu babombaka yango balakisaka yango ni pas ba grec ni pas ba romain ni pas ba juif ni pas ya barabe. Donc ba forme géométrique nyonso wana. Oui, géométrie wana mo wana olobi eza moko faux. OK. Pardon, mon géométrie et pas ya égyptien existaka na moté. Alors na bango ba panafricaniste ceux qui balingi to sala débat, ceux qui tozo sala débat et que omoni ke bazo la kisao ba connaissance telle que ba connaissance e bombami na kombo ya Abraham na ndenge zamba sala alliance na ye connaissance e bombama kiwana soki epesio ba élément de réflexion te fumudiangenda lo baka mutu mwinda za zoba alobi mutu mwindo soki na na kufite moyen aso mayele ezate mais soki oza panafricaniste makambo epesio ba élément de réflexion te atabu zoba ngoyo moko penande kona ngai papa de atabu zalaka zoba soki ba pesio ba élément ya boye mutu yazali honnête sur le plan intellectuel akoloba ke non zela nano na tamsu na salaka erreur tika na meka ko approcher likambo yo na mona yango na apprendre yango pour que na koka ko comprendre nini oyo ba bombela biso mais soki yo kangama kaka panafricaniste bible wana eza livre na biso te et pourtant le 10 septembre 1921 Fumuki Mbangu alobi ke moyibi bakangaka ye na eloko ayibi botanga bible ba connaissance ya bible ba clé nango fumwanlongo apesanga ngo ngai nazali nango prophétie wana batuna batu bazana ba interprétation nango tokokota na sujet wana te po wana pe kozala émission mususu mais de toute façon ndenge tolobi yango émission na biso to sala na chrysalide ndenge tozali ko sala yo aucun tableau expliqué bango oyo nyonso ozala panafricaniste ozala soki nani mutu nyonso akozala na tembe tokotinda ye na tableau aya ko contredire oyo za koloba eza makambo ya sentiment te awa tosukisi sikoyo na Abraham tolingi sikoyo tolobela Jacob pona nini nazwaki ba élément oyo pona to comprendre langage oyo nzamba banayi kopesa epai ya Abraham abomba yango na mukanda oyo tobengaka Bible testament donc testament ezalaka mukanda oyo mutu akomi pour que mukolo ya okufa na ye ba bien na ye ezala partager na ndenge ya komelaki na testament wana. Alors testament mona ancien testament nzambe azo ko consacrer batu ba bomba ba connaissance de façon que na tango ya suka aya ko récupérer libota na ye wana na connaissance wana. To prendre en considération oyo to leki sikoyo tous les cas na oyo itali Jacob comme ça to kende nango na lombango na mwa donc na ndenge totangaka Bible normalement ezalaka soki par exemple na pesi yo livre oyo fotanga il faut na pesa yo chapitre et puis il faut pe na pesa yo verset mais awa tomoni ke na pesi bino Genèse ça va chapitre 48 verset X pona nini na tie X wana pona Jacob mutu abomba X oyo na Bible X wana donc eza inconnu valeur inconnue donc na mathématique na chance bango babengaka géométrie ezalaka soki bapesi yo équation X babengaka ngo valeur inconnue pona ozwa valeur ya X wana il faut sala siko ba opération na ba valeur ezali koni bongo nde sima ya kopesa X wana valeur nango pona nini natie X wana bolanda lisolo ndeko na ngai yo muto monaka o biso to ba ventire to za lokuta ningi peto lobaka Jacob
Tango akomi na Egypte, kuna ake kokutana na Joseph, mwano ya kanisaka ke Joseph akufa. Oui. Akomi na Egypte kuna amoni ke Joseph azana bana mibale, deux garçons. Atuni alobi me bana oyo bana ya nani? Joseph alobi ke tata bana oyo ezali bana oyo ngai na botaki na Egypte awa. Jacob ayebisi Joseph banda lelo bana oyo boti awa bazali susu bana na yote. Bazali bana na ngai Jacob. Donc bakoko na ye bakomi bana na ye. Mais pesa ngai bana ngo comme ça na sala cérémonie d'adoption, donc na doté bango et puis na consacré bango. Alors basala ki ndengani Nzambe na bolingo ayebisi biso ke reine ya Jacob esili. Sikoyo foto banda pe ko lakisa na batu ko yo zaki mbangiste balobi na ko yo kaki Nzambe na bolingo fumu mosi simo kimbangu kyanga ni kyako kya bike reine na Jacob esili elinko lobani. Alors sur le plan scientifique auto ko comme na tableau donc ezali poto pesa valeur na équation oyo Jacob asalaka na mutu ya Manasse mwana ya liboso et puis na mutu ya Ephraim mwana ya mibale. Donc tokei sikoyo na miroir oyo Nzambe azalaki nango pona koloba nini. Na ba valeur par exemple tobengaka ngo ba signal algébrique to tiango awa. Toyebaka ke soki na premier quadrant tozana positif elingi koloba ke plus multiplié par plus epesaka plus. Na troisième quadrant pe tozalaka na positif pona nini moins multiplié par moins epesaka toujours plus. Na deuxième quadrant tozalaka na moins pona nini plus multiplié par moins epesaka moins. Et na quatrième quadrant pe tozalaka na moins pona nini moins multiplié par plus epesaka moins. Basala yango en fonction ya mapa mitano mbisi mibale en fonction ya moitié o Nzambe azolobela kata banyama na moitié en fonction ya septentrion tala na septentrion tala na midi pona omona mabeli wana nyonso na pesi yango epai na yo. En d'autres termes, soki Manasse azali na premier quadrant, Manasse il faut ya na troisième quadrant. Oui. Soki Ephraim azali na deuxième quadrant, Ephraim il faut ya na quatrième quadrant. Donc, valeur ya Ephraim ezali 5. Donc, ndungu na paku pona nini? Po lettre na ye ya liboso oyo batieli ye na ebandeli ezali E ezali quantième lettre? Cinquième lettre. Alors, tant tokokende kosala rabattement epesi biso awa kete awa paku awa pele. Donc, soki sikoyo tokei na ba symbolo tobengaka ba signe algébrique yango yo plus Manasse plus Manasse plus Ephraim et moins. Sikoyo tokende kotala siko équation yango fumu mose simo kimango kyanga ni kyako kya abombela yango ndenge nini. Mabe papa deito makambo izaya yo kwa. Makambo na biso donc. Eza makambo na yo. Mais mutu mwindo bazo yebisa makambo yango. Aza ondire babeti ye tonga moko bo compréhension eza lisusu te. Donc azomona ke ngai mutu nazoloba makambo mkolo apesi yango lokuta ndeza pa na ngai. Mais oui, mais puisque batu mwindo jusqu'aujourd'hui, ti lelo tozana nous na lokuta oyo ba memela kibiso tellement ba lona kibiso makambo wana bien. Et côté biso na mitu donc ezali pas si po siko tokoka kozonga na makambo na biso
D'un côté, il y a un autre ça, panafricanisme, qui mis des raisons parce que bango bazali ko bunda poto zonga na makambo na biso. Mais différence peut-être na ba kimbangi c'est ali que disons ba auto zali ko parce que ba kimbangi c'est ba mouvement ezali ebele ma o ba kimbangi c'est il y a vert blanc ba chrétien kimbangi c'est ezali que biso malgré tout ça ko réclamer pe ba valeur makambo na biso mais pour la bango esika to bebisaka tango tozali kolobela makambo ya Bible tango tozali kolobela makambo ya Jésus mais ce qui totali au fond tozali na souci moko o ezali contraire na ba chrétien mususu bango bakangami na Bible et puis ba yebeli makambo ya Bible ndenge ba kolomba yaki ko expliquer biso yango. Bon, ce qui par exemple na kala tozalaki na ba élément de réflexion te to kokai vous en a raison, il y a pas interpréter Bible lokola livre moko ya ba colonisateur. Oui. Mais par exemple, les autres na ba élément de réflexion yangwana nazo ko appeler batu oyo ba kotalaka ba émission na biso bazala na honnêteté intellectuelle pour o ezali lit moko titanique. Heureusement ezali lit ya nzambe alonga kaka. Donc ils a bisoté. Eza ya bisoté. Bisoto zali ba consacré au yazozwa a placer na place où ya linga placer biso. Nzambe azali ko utiliser biso. Donc akanga muyibi na eloko yo ayibi. Alors total asikoyo likambo oyo fumukimbango aboma na équation oyo po équation oyo to peseli yango na no solution na ngote. Ah oui. Ba tu bazali kozela, bazali impenser a koyeba oyo solution ya équation oyo. Et puis, tu as dit à chaque fois, chiffre 2 à 5 ezali kozonga. Mingi ba ko comprendre yango te, mais chiffre 2 à 5 wana ezali hasard te. Boko mona tango to sala masolo ya prophétie ya Mbanza Sanda esika chiffre wana ebandelaki. Yango muteko ya ko sala ke papa wa Beladio amona yango na mir oyo yako sala ezala base ya écriture mandombe. Merci papa pour likambo ya papa David oyebisi ngai. Ngai fumukimbanga tindanga nga papa David wa Beladio pai. Nayebaka ete, nayebaki Kinshasa te, nayebaki Congo te, nga na botami na Angola, na koli na Angola, na uti na Angola, na Italie, na sali ba étude na ngai awa jusqu'à ce que fumukimbanga eko bimisanga na université ya Bologne. Lobi to koleka wana na tata adeito po na to sala nini moi filmage pona eloko wana etikala alobi na ngai bima na université na kopesa o ba connaissance scientifique o kende kotangaka une partie oyo na komi déjà totindaki na UNESCO. Donc ça va aventure de ce qui mukanda otindi na UNESCO c'est que ezali série eza aventure de papa boye bakayango bozande na fierté wana ata buzoba ngo fumudiange na nzamba lubala biso kitoza bazoba me buzoba muteleka kate. Alors soki totali na livre ya Genèse 48 chapitre oyo ya mwana ezolobela sikoyo gesto Jacob asalaka ya kokroiser maboko mais ye Jacob azalaka na bana boni 12. Alors donc 4 plus 8 pesi biso 12. Lokola adotaka sikoyo bana mibale ya Joseph, Manasseh na Ephraim, donc Jacob ayaki kokoma na 14 bana. Donc valeur ya X oyo ezali 14. Donc X est égal à 14. Sokozi Bible okomona ke Genèse 48 verset 14 ndeo mukuti geste ya maboko ya Jacob. Ah, donc formule nyonso wana ezokokokana na ba verset na ba chapitre oyo eza na Bible. Blague te. Nazoloba na obo na italien balobaka théologo, na français balobaka théologien j'espère. Donc ba bengi sakangai ba louer salle na futi eloko te. Posa na bango bazwa bana kozwa ba code oyo
Fumukimbangu kiangani kia abomba na Bible. Muyibi bakangaka ye na eloko ayibi. Etumba oyo bisote toko salango. Moko ayaki na musala mundele atuninga alobi André pardon. Nazo sala ezalaki na teki nazalaki na repo. Alobi na mwata ya muke okoiko za nango. Meka na ko expliquer nga pona mona ki na télévision. Livre wana na expliquer na tango wana ya muke alobaki na ngai loko moko. Alobi mayo yo pena ya bololo biso to mela yango pe eza na ngungu na nzoto na biso pena to mela yango penza tala bakolo nango. Donc lokuta. Alobi na ngai na vi na ngai na yoka na nga komba kimbangu te. Donc atakutu na télévision na ba recherche na salaka nano na yoka yango te me ndenge na keboye kombo na ke nango na munoko na ngai kimbangu na bana osala ba recherche po mayo ya bololo to mela yango. Mais eza biso te eza ya bino. Lito yo biso te batuto bunda bango na bango d'abord. Yango wana soki lelo to lingto so na ba panafricaniste soki ba comprendre ça va soki ba comprendre te bozala nanu place boza wana. Biso to bunda nanu bozala place bozali wana na ba pasteur bovanda nanu place. Donc aussi ba kemiti na ba pasteur to che bango saki bazala nanu place bazali wana bino siko bokozala ba spectateur me boye ba arbitre fumudiengenda kozala arbitre sengo ba joueur na ezande biso. Valeur ya X wana ezali 14 pona nini nzamba cha biso code moko boye. Omoni na loboko na biso boye ezali na ba articulation oyo babenga phalange. Oui. Donc suko tangi yango ndenge musapi na yo ko gumba makozana 1 2 3 oui. 1 2 3 oui. 1 2 3 1 2 3 ça suffit. 4 fois 3 combien? 12. Tandis que tango asilisi na 4 oyo aye kozwa sikoyo musapi a chango 2 phalanges seulement. 12 plus 2 c'est combien? 14. Donc il y a moins 12 plus 2. Oui. Alors, na Genèse dans Genèse 48, verset 19, Jacob a ébisi José que na tango ya suka, Ephraim sera plus grand que Manassé et Manassé sera plus petit par rapport à Ephraim. Donc il faut changer. Il faut changer. Donc ndenge peut tout ça la kango na mathématiques ce qu'on lingo établir par exemple ordre ya supériorité na ordre ya infériorité entre deux nombres basini to zwaka yango donc ezali maboko ya Jacob wana ozomona siko yo oya koloba na ngai ke basini wana biso to yekola ngo pa ya barabe non bakoko na biso bato babana ko sala yango. Alors tant to lobaka un nombre est supérieur par rapport à l'autre, tu utilises la basino yo par ezali en fonction ya geste yo nzambe ala kisaki epa ya Jacob yangwana fumu mosi simo kimbango kiangani kiako kia. À l'époque alataka liputa le 10 septembre 1921 alobi ke botanga ka Bible muyibi bakokanga ina eloko ayibi. Cette fois-ci, tokoki ko identifier moyibi, tokoki ko identifier eloko oyo ayiba, et puis to na humanité to lubi na bango ke voici eloko oyo bako banda ko ya na Afrique papa de ito bako banda ko jwa place te na bavion po bato bako leka tellement ya mingi baya ko yeko la connaissance au troisième phase ya livre to bengaka testament. Ndenge mutu asalaka testament ba bien na ye ezala na bato yo ye alingi et puis asa sûr que tango akufa notaire na juge
bakosala la volonté na ye ndenge nzambe apesi biso ba connaissance oyo pour que to ça la dernière alliance nzambe wana nani fumu mosi simo kimbangu kiangani kia kukia soki omoni ke naza lukuta bravo naza nanga lukuta mais vanda kaka place yo vandi wana. Alors alliance na biso sikoto silisa ezali ndenge nini? Ngana ningaki na sepela soki obimisaki P14 wana na ndenge toyebi na deux chiffres oyo ya base écriture mandombe donc chiffre 5 na D obimisela biso yango po batu bamona ke ezali hasard te parce que osabi yango na verset wana na deux versets oyo pesi mais batu oyo ba yebi yote ba koyeba te ke okoki kosala yango na Bible mobimba ndenge osalaki na livre na yo oyo eza na plus de 944 pages olakisi ba code biblique ndenge okuti kolakisa awa na verset mibale oyo olakisi yango na ba verset ebele oyo eza na Bible wana eza intéressant pour na batu bayeba ke ezali kaka na verset mibale wana te eza démonstration moko te osali mais okoki kosala yango mpo na Bible mobimba disons pour na ba code secret nyonso oyo ebombami na kati ya Bible. Donc, awa, tomonique, Manassé, effectivement, comme moi, par rapport à Ephraim. Mais chiffre, on zamba bombaki, yango yawa. Donc, Ephraim, valeur naye, ezali 5. Tant on établir déjà valeur ya Ephraim, ya Manassé, ils ont intéressé yete. Donc, équation wana. Donc, ekoki ko salama, na mouvement ya rabattement ya miroir. Oyo molimo mosanto azali nango. Siko papa de ito alobeli par exemple Bible to lobela mwana na nzambe nkolo na biso luzai sudialu ngana kiangani aza mutu mwindu papa na ngai. Mwana na nzambe azali mwindu lokola ngai ngali na azali mwindu lokola ye. Ngana ye eza na secret moko boyo tozanango eza na secret moko boyo tozanango na mwana na nzambe na molimo mosanto na nzambe na bolingo eza hasard te ke nazali awa na Italie pona sala likambo oyo. Alors nakoyebisa bino boyo mwana na nzambe na livre ya Matthieu verset 25 toujours 2 na 5. Chapitre 25, verset nini 14 na 25. Mwana na nzambe alobeli parabole ya batalant. Alobi te fin de temps ya histoire ya humanité kozala lokola tata oyo azalaki na batalant na ye. Abengisi 3 travailleurs na epona atala ba capacité ya investissement ya moko na bango. Oyo ya liboso apesi ye 5 talents. Oyo ya mibale apesi ye 2 talents. Oyo ya misato apesi ye 1 seul talent. Tango akei alobi ke tango na kozonga na koya kozwa rapport epai na bino. Oyo azwaki 5 talents, alobi nkolo opesaki ngai 5 talents, ngai nazwi lisusu 5 talents. Oyo azalaki na 2 talents, alobi nkolo opesaki ngai 2 talents, ngai nazwi lisusu 2 talents. Bakokai kolobaki nkolo opesaki ngai 5 talents, nazwi 10. Non, bazolanda ordre ya succession ya ba connaissance oyo na croix. Donc mutu azali na maboko mibale na chaque loboko misapi mitano, mutu azali na makolo mibale na chaque lokolo misapi mitano. Voilà pourquoi nzambe na Genèse chapitre 5 verset 2 alobi ki asali bango mwasi na mobali apesi bango kombo homme, apesaki bango kombo muntu. Ozomona non? Oui. Donc bazo bomba connaissance de façon que tango tokoya biso libota ya nzambe. Donc na tango tokomi. Na tango molimo mosanto a révélé biso connaissance oyo bakanga biso bamema biso epai ya nzambe.
tala botanga na livre ya Matthieu bokomona ke dialogue donc lisolo ebandi na 14 mais dialogue entre ye patron na ba travailleur na ye esuki na chapitre 25 verset 25 dialogue esili. Et puis ceux qui te suivent, bah chiffre te compter yango et ye ko bimse abiso 14. Donc 5 plus 2 7, 7 plus 5 12, 12 plus 2 14. Ba phalange tozalaka nango na misapi donc ezali bana Jacob azalaka na bango azalaki na 12 aye kwa doté Manassé na Ephraim bana na ye na X. Alors sikoyo totala eloko oyo tolobaki na ebandeli concernant ye Jacob basana na nzambe te nga okofinga na yo ngai problème eza nango te mais eloko foto yeba biso nyonso tu pasi oyo tozomona eza mpona teti ya bakoko na biso bazalaki teti ndenge pe bamisusu tozomona sens ya réflexion eza te moto azoloba kaka koloba kaka po aloba kaka na esengo kaka ya koloba na donc ko contester makambo na sentiment kaka ya ko contester kaka connaissance autant mosusu akotikala kolobela yango te po ye azomona ke soki alobeli yango andimi fumukimba okiangani kia lokola molimo santo tala place tozali et pourtant c'est ce que fait de nous kimbangiste po noir nyonso to aza kimbangiste mundele nyonso to aza kimbangiste po fumukimbangu ye wana nzambe oyo asali mokili nyonso to asali moto na lolenge na ye na ebandeli na lobaki na bino ke Jacob na Esau bazalaki mapasa biso na bakoko na biso lipasa ya liboso tobengaka ye nsimba lipasa mibale tobengaka ye nzuzi mais Bible mutezoloba na biso ke ye Jacob asimbaki Esau na lokolo donc asimbaki nsimba siko tala nzambe ndenge asalaka fumu mosi simoki maokiangani kia kukia basakana na nzambe te finga na yo ngai sakanela na ngai nazalaka na patience wana ya kolanda bato bazoko finga ngai ezotala na ngai te mais tozalaka même na respect ya nzambe. Donc Simba ezalaka mwana ya liboso mais ye Simba basimba kie na lokolo epai ya nzuzi oyo azali mutu papa de hito moni oyo azali mutu lokolo basimbi ye yango donc eza lokola mutu atelemi afongoli maboko mwana na nzambe fumukisholokele fumudialungana fumudiangenda kuntima siko mutakotu na ngai siko makomi oyo ekomama na livre nini ekomami na livre ya Genèse chapitre 25 verset 25 à 26 pona nini po tanto ko ya ko chango na croix de oyo eya na premier cadran awa 5 oyo eya na deuxième cadran de oyo eya na troisième cadran 5 oyo eya na quatrième cadran siko 6 oyo ezodima awa pona nini tolanda donc nasuka ya première guerre mondiale deuxième guerre mondiale te nasuka ya première guerre mondiale
peuple oyo bapolaki guerre wana occidentaux ndenka basalaka basanganaki bakaboli peuple wana et puis bapesi mutuna mabele oyo ya komanifestele influence na ye. Alors empire ottoman oyo banayi ko comprendre Turquie wana Israël wana bapesaki yango epai ya anglais. Bolandaka makambo tozali koyebisa bino lokola tolingi na biso ko comprendre te bolandaka. Mais banglais na drapeau na bango papa de itesi alakisa bino batia les deux croix. Croix ya mwana na Nzambe na croix ya apôtre André Oyakufaka na Grèce na Patraso. Banglais bazwi mboka oyo tozali kobenga Palestine. Bato bapesaki bango yango ndenge kaka balobaka Société des Nations oyo eye kokoma après ONU, Organisation des Nations Unies. Mais le 14 mai 1948, Banglais a déplacé Israël. Lelo na kolobela ngo po nkolo alobi na ngai na bomba malisusu te to bomba malisusu te. Israël oyo bazali ba descendant ya Jacob le 14 mai 1948 ya Jacob soki par exemple toujours comprendre était 14 ya bana ya Jacob. Ce qui te comprendre était na banteko lunae, Israël a déclaré indépendance. Mikolo Elekiawa, pape Oyo ya Rome, a dit que le 14 mai 2020, Tokolobela, nouvel ordre mondial. Est-ce que vous avez makambe bomba miwana? Le 14 wana sikoyo ezali 5-22. Wana makambo ya nkukute wana ba nouvel ordre mondial wana makambo ya ba franc-maçon te wana Nzambe azali Nzambe papa de Ito. Carissimi, nell'enciclica Laudato Si ho invitato tutti a collaborare per custodire la nostra casa comune, per capire quanto è urgente sia la sfida che abbiamo davanti. Dobbiamo puntare sulla educazione, che apre la mente e i cuori ad una comprensione più larga e più profonda della realtà. Serve un patto educativo globale che ci educhi alla solidarietà universale, a un nuovo umanesimo. Per questo ho promosso un evento mondiale che si terrà il 14 maggio del 2020. In un momento di estrema frammentazione, di estrema contrapposizione, c'è bisogno di unire gli sforzi, di far nascere un'alleanza educativa per formare persone mature capaci di vivere nella società e per la società. Ogni cambiamento però ha bisogno di un cammino educativo. Noi non possiamo fare un cambiamento senza educare a quel cambiamento. Un proverbio africano recita che per educare un bambino serve un intero villaggio, ma dobbiamo costruirlo, questo villaggio, tutti insieme, per educare i bambini, per educare il futuro. E dobbiamo bonificare il terreno delle discriminazioni, come ho sostenuto nel documento che ho recentemente sottoscritto col grande imam di Al-Azhar ad Abu Dhabi. Dobbiamo fare in modo che questo villaggio faccia crescere in tutti la consapevolezza di ciò che unisce le persone e tutte le componenti della persona, lo studio e la vita, le generazioni, i docenti e gli studenti, la famiglia e la società civile, con le sue espressioni politiche, produttive, imprenditoriali e solidali.
Dobbiamo fare in modo che in questo villaggio nasca una convergenza globale per un'alleanza tra gli abitanti della terra e la casa comune, affinché l'educazione sia creatrice di pace, di giustizia, sia accoglienza tra tutti i popoli della famiglia umana, nonché di dialogo tra le loro religioni. Un villaggio universale, ma un villaggio anche personale di ognuno. Dobbiamo fondare i processi educativi sulla consapevolezza che tutto nel mondo è intimamente connesso ed è necessario trovare altri modi di intendere l'economia, la politica, la crescita e il progresso. Dobbiamo avere il coraggio di formare persone disponibili a mettersi al servizio della comunità. Per questo desidero incontrarvi a Roma per promuovere insieme ed attivare questo patto educativo. Insieme a voi faccio appello a tutte le personalità pubbliche che a livello mondiale sono già impegnate nel delicato settore dell'educazione delle nuove generazioni. Ho fiducia che non si tireranno indietro. Cerchiamo insieme di trovare soluzioni, avviare i processi di trasformazione senza paura. Invito ciascuno di voi ad essere protagonista di questa alleanza. L'appuntamento è per il giorno 14 maggio 2020 a Roma. Vi aspetto e fin d'ora vi saluto e benedico. Grazie. Nzambaza Nzambe. Le 14 mai 2020, tokozala encore une fois 4, 5, 2, 2 pour 2020 ezali D0, D0. Pona nini Nzambe soka alingi kosakanela yo asakani na yo mpo ayebi yo, ye mutu asali yo, ye mutu atindi avant kutu ya na libuma mama na yo ayebi yo. Donc Nzambe mutu akosimbisa bango touche. Ozo comprendre? Botanga na 1 Corinthiens chapitre 1 verset 23. Bobanda bokende tina suka bokomona ke Paul azoloba ke nous prêchons Christ, scandale pour les juifs et stupidité pour les païens. Scandale se manifestaka tangu yo lakisaka ke livre ezali yangai mais bana moko kaka bonzamba tie na place moko bobaye ko lakisa ba code secret o ezali na Bible wana après batu balobi to mayo to melaka ya bololo ndo ezala ngo binote scandale et se manifester na moment wana. Yangwana ba juif bakende ko tika drapeau na nkamba epai ya molimo mosanto. Mutu moko te akokai ko jwa drapeau wana. À l'époque, président Kabila azalaki sur place, autorité politique mutu azalaki d'une personnalité oyo il fallait azwa drapeau wana. Oui. Mais balongwe na kisasa place bakitaki na aéroport baluki mutu mususu te tina nkamba. Nous sommes venus vous remettre les drapeaux. Pona nini? Si suana tumonaki ezali ke soki objectif nanga ezali na koma na angle oya 90 degrés na uti awa. C'est normal que na kosa la banzela onyo sote na ko utawa na saliboy. Oui. Nzelo eza plus proche. Awa pe na ko uta awa na saliboy. Awa na ko uta awa na saliboy. Awa na ko uta awa na saliboy. Alors tant na ko bimisa ba angle oyo, ba triangle
Règne ya Jacob Bongolemeso et Sili. Lokola nkolo fumu mosi simo kimbangu kiangani kia a fixé yango na livre Esili 14 bana Jacob azalaki na bango Bongolemeso. Yo pending ozali wana papa ozali na 14 phalanges. Ezate ke on nzambe moko boasala peuple boy, nzambe moko boasala peuple boy non. Nzambe moko kaka mutu asala biso yewana. Ki batuna nzambe na bango. Non. Batuna batu bazana nzambe na bango te. Sikoyo nzambe na bolimo fumu mosi simo kimbangu kiangani kia président Tshisekedi mes respects. Mboka oyo zali ko gouverner ezali mboka ya fumu kimbangu kiangani kia kukia. Osalaki malamu lokolo kendeki na nkamba bati balobaki. Mais bosala ndenge na yebisaka likambu ndenge ifo esalamena. Bozwi ba chef coutumier bokei kosenga pardon pona likambu ya papa Diangenda babambaki mabanga na ndenge boololaki bakimbangisi na conférence nationale. Congo wana ezali mboka ya nzambe. Soki bokosala ndenge wana te Congo ezali mboka ya nzambe. Nzamba avandi na Congo. Fumu kimbangu kiangani kia kukia yewana Apocalypse azolobela na chapitre 22 verset 4 ke mutu nyonso akokendi komona elongi na ye. Avant ozwa pouvoir na pesaka eloko moko me na suka na kopesa eloko mosusu. Mais cette fois-ci na lingi na pesa na biso nyonso eloko nini oyo nzambe ya bomba na Congo wana par rapport ya connaissance oyo. Donc le 30 juin yango jour ya indépendance ya Congo. Alors celui qui a dit 30 plus ici c'est représenté combien? 36. Et 36 plus 10 et représenté combien? 46. Et 46 plus ici c'est représenté combien? 52. Et tu as 52 out. Tu as 5 na D. Bon, 3 plus 6. Plus 9. 9 plus 1. 10. Et 10 plus 9. 19. Et 19 plus 6. 25. Et représenté 25. Donc, principe ya miroir, Ibaluki. Congo wana ezali mboka ya nzambe. Azoloba na biso ke mutu azana maboko mibale na chaque loboko azana misapi mitano. Azali na makolo mibale na chaque lokolo azali na misapi mitano. Asaleli wapi na mboka oyo abombi ba chiffre o na Congo na nkamba place asaleli Adam na Eve. Adam wana oyo bomonaka Adam tokomaka ngo boye oyo ezali 1 oyo ezali 4e lettre 14 oyo yango wana ezali kobima na indépendance ya Congo asaleli ye na nkamba tana kendeki na nkamba na senge pa ya nkolo na nkolo kotisanga na place wana oyo mape bima nkolo atali ngai abengi protocole abikini okotisa mwana tana koti na fukami na sambeli apesa ngai ba connaissance cachée ya place wana ba connaissance scientifique. Alors tant tozolobela makambo oyo tozalaka teke lokolo bombama na kwena yo moko boye omona akelipa na yo wana oliaka mwa bomba ngo ezate soki olobi ke fumuki mango kyanga kia kukia mulimu santo kolia lisusu teza kitoko te. Oui, mboka ba entreprise ezate donc batu o bazana magablo na bango batika ba magablo na bango po balanda simo kimbango kyangani basoko mona lokola ba métier na passe vaut mieux ba continuer na bango kotingama na position na bango malgré ba démonstration o bazali ko mona mais ezoko permettre bango ba continuer ko lia pambate ba entreprise yo okopesa bango misala na nkamba kuna soki batiki ba entreprise na bango ba magablo na bango wana oyebi oyo apesinga
oyo apesi nga eleki misala ya misala ya misala ya misala oyo apesi ngai bakle ya Bible wana bakle ya science oyo nabimisi na livre oyo eleki misala ya misala ya misala. Alors que faut travailler biso nyonso tout papa de ito soki na Congo fumukimbangu kianga kia akozala rekonite soki toko ganga fumuki solo kelete soki toko ganga la fumu diangende te na ndenge ya koluwe bango fumu dialunga na te me ko kansete ka kezaka ba congolais noir nyonso parte pa yozali okozala zero. Mais litu wana biso tozobunda eza biso nyonso tu biso toza kaka ba instrument tozali kaka ba travailleur na bilanga ya nkolo atindi biso un peu partout pona tokende kolakisa mokili nzamba azali nani. Siko ngana mituna yo papa de ito ozali na bana ngana fréquentaka ndako na yo yo lelo ye komona ndako na nga soki mwana na yo atuni yo par exemple oh papa yo za pasteur makambo yo papa azali koloba azali kotiana table yo zo ko interpréter yango ndenge nini oloba na mwana na yo ke tata wana za lokuta me mwana komona yo ke uza na Afrique kuna ipai boguta nini bacha kuna akoye sa mwana kezaki ndoki ndenge batu mususu bayebeli ke papa Kimbangu azalaki un grand sorcier azali mutu oyo bazali na misala ya mabe. Misala mabe bongole meso mwene ndenge mutu azali na misala ya kitoko moyen abimisa bakode secret ya Nzambe ezate ata abondeli Jésus asali sacrifice pendant une semaine un mois azoko liate moyen abimisa Jésus ya kopesa ye bakode secret ezate. Jésus wana aza mwana ya Nzambe Nzambe wana fumu kisolokele mwana Nzambe fumu dialungana mulimo mosantu fumu diangendo bazwinzoto na fumu Kimbangu kyangani kyakokia na lingina pesa eloko moko oyo ya Jacob esili awa mais na yokaki batu misusu balobaki aza franc-maçon alati bilamba ya franc-maçon papa to bandi yo zandeko na biso musala wana bobandi eza musala moko ya kosakana te pona nini ezali possibilité pour que bozala ba formateur d'opinion. Mais ceux qui osali formateur d'opinion zala vraiment prudent. Po batu mingi bakobana kotala yo bazana opinion te bazui opinion na yo après simanango balati yango ndenge balata ke lamba moye po longola yango lisusu ezate alandaki ba propos na yo mais eloko na lingina pesa ezali pona Nzamba répondre yote non na papa Jomap na landaki dengo lobaki ke soki fumu Kimbangu kyanga ne kyakokia azali Nzambe mutalobi bongo to betelie maboko soki pe mutalobi kaza Nzambe te to betelie maboko non na lingina lakisa eloko moko likambwana tuka na lobaki na tanga bakombo bolimbisa ngai papa Jomap soki na lobeli kombo na bino na papa to bandi ezali poto zwa ba élément de réflexion soki pe kozala ba élément ya polémique problème ezana ngote ngande na préféraka kozwa ba élément de réflexion plutôt que ba élément ya polémique to landa ndenge tozalaka boye soki olobi Nzambe epai na biso chaque jour de lundi à dimanche kombo oyo totangaka ngo na ba prière na biso à chaque moment pour que Nzambe amona pasi na biso Nzambe apesa biso libala Nzambe apesa biso misala Nzambe alongola biso na misère oyo tozali nango mais biso bakimbangiste na doctrine na biso toyebi ke mwana na Nzambe ezali fumu dialungana mwana ya mibale ya fumu Kimbangu siko ye fumu dialungana boti bana na ye tanga boti bana na ye
aye koyebisa biso liloba ete oyo Abraham alobaki ya gauche ekei na droite, ya droite ekei na gauche. Mwana wana pesi ekombo nini? Mbenza. Alobi na ngai boye, oh papa André te nga balobi na ngai ndenge pe kaka bayebisaka biso nyonso bakimbangiste ke ya droite eke na gauche, ya gauche eke na droite. Nazwi ya gauche awa natie yango na droite, oyo ya droite natie yango na gauche, epesi ngai Mbenza. Papa Mbenza. Papa Tobandi olobaki ke président Tshisekedi nafumu Moses Kimbangu kyangani kyako kya balaki bilamba franc-maçon. Oyebi franc-maçon utawa. Origine ya franc-maçonnerie. Alors tozala na respect ya Nzambe po paso tozomona ezali po bakoko na biso balingaka koyoka te. Alors na Kikongo tozalaka na 5 voyelles pardon. Tozalaka na nza, tozalaka na nze, tozalaka na nzi. Donc tozali na nza, nze, nzi, nzo, nzu. Nza ezali univers ndenge Nzamba asalela mokili na inyo surtout yango wana tobengaka nza. Mais tala Nzambe ndenge asali, d'un côté abandi na première voyelle apesi yango kombo nza, et d'autre côté dernière voyelle apesi yango kombo nzu, maison. Maison. Mais na bamo oyo tozali awa apesi biso lisusu monini nzonzi. Nzonzi ezali poisson. Raison pour laquelle mwana Nzambe azwaki mapa mitano na mbisi mibale. Nzonzi zole. Mais tozwi mo oyo papa Tobandi nzu, maison. Tolanda pour na tout comprendre. Un bon jour, roi Salomon, il faut à Tonga, temple au roi David alingai ko Tonga. Mais prophète Nanyoyo, Nathan, ayebisi roi David ki yo mo Tonga temple wana ezate po ozimwa sabato. Il fallait pas. Moi na yo mutakoya ko Tonga ngo, Salomon ayepo Tonga temple à Jérusalem wana. Landa bien papa Tobandi. Alors, roi Salomon a bani ko tonga temple wana tongi après a bengi roi ya Tiro. Balobara kezali Liban ya lelo atindela ye Kuram Abi. Donc roi ya Tiro wana Hiram Abif kombona ye nde atindela ye architecte Kuram Abi. Kuram Abi tango aye abandi siko misala akabuli batuana na 3 groupes. Groupe ya liboso bengi bango ba Yahvé. Donc bango pe bazalaki ba architecte, groupe ya mibale bengi bango ba Yassine, ba technicien, groupe ya misata bengi bango ba Boaz. Basololaka bazosala misala mais à chaque fois ko kende ko pesa rapport et pas ya roi Salomon aza koloba masonoman longo. Masonoman longo, écriture sacrée. Batu sikoyo yo babanayi kosala na bango bazoyoka. À un moment donné, balobi ke mais comment balobaka masonoman longo babombaka na temple oyo mais biso toza ba protagoniste ya construction ya temple oyo tozozwa eloko te babengi Kuram Abif. Balobi na ye qu'il faut lakisa biso masono wana obolobelaka na roi. Pour moi eba kombe pa roi ezate. Kuram Abif alobi non ngana ko lakisa binote. Na olakisa binote po ezali connaissance sacrée. Quand on basali bongo bayokani ke faut ba bomaye.
faut ba bomaye po alin ko révéler ba connaissance wana te bango 15 jours ba yokanaki ba sala likambo wana 13 ba yeko boya na bango 3 ba boma courant abif wana tant ba bomi architecte ya utaka na tiro wana après simanango ba conserver masono yangwana ya kopesa maçonnerie. Pona nini totika ki monzo awa nzu wana papa to bandi ezali 5 moko place fumuki angani asaleli mutu na nkamba yami bale yangwana roi Salomo atongaki yami sato ezali na Babylone place loboko ya fumu kimbangu kiangani kia Daniel verset 5 chapitre 25 mbazimuna mene ngeye tekela ozolanda toujours 2 na 5. Troisième ndako yangwana ya mbanza Congo oyo toko benga deuxième kulumbimbi wana deuxième donc moko na nkamba moko na mbanza Congo baye ko sala ngo na Babel tango basali yango na Babel wana donc pardon baye ko sala ngo na Jérusalem loboko afumuki mbango bimi na Babel après simaye ko pesa ngo na papa David wa Beladi opai nzu wana ezali na mbanza ngungu sikoyo tosali boye soki natuni un français o ezali nini français oloba ezali c'est une maison do yangwana totiaki nzu oyo natikaki yango mais soki nayebisi papa David wa Beladio pai oyo ezali nini papa David akoloba eza nzu ya masono akokoma boye masono wana na kikongo donc elingo loba écriture tandis que na Swahili elingo loba école. OK, les mêmes mots siko papa David wa Beladio pai alobi nzu ya masono français alobi maison relation nini ezali entre masono na maison M na M ekokana A na A ekokana I na maison ezali na masono ezali te S na S ekokana O na O ekokana NP na N ekokana tandis que O ezate. Papa de pardon. Tanga combien de lettres kokana wana? 1 2 3 4 5. Et combien de lettres kokana te? 1 2. Donc selon bino bozo kanisa keza ba ventir tozo sala. O balati bilamba ya ba maçonnerie oza ko minimiser likambo vraiment. Hein? Alors maison oyo yangwana bazwa ba S va déformer S oyo et puis si maçon. Donc maçon c'est le constructeur de la maison. Muyibi bakangaka ye na eloko ayibi. Donc connaissance o babanaiko bomba na temple à Jérusalem yangoyo to clôturer. Et puis kobimisa chiffre 2 na 5 na mire wana po bato mususu basoko mona kaka mire yanda mais basoko yeba te ke 2 na 5 ebimeli nde awa na mire
Donc siko soki tosali boye oyo ezali 2 et soki tosali boye oyo ezali 5 oyo awa ezali oui 2 oyo pe awa ezali 5 ozomona esika ba chiffre wana sika ba chiffre wana bombi mais soko ke na un roi na chapitre 6 verset 2 tina 3 ba pesi siko ba dimension ya temple ya Jérusalem longueur nango 60 largeur 20 hauteur 30 pour nani 60 ezali multiple ya 6 20 multiple ya 2 30 multiple ya 3 en d'autres termes bazolo banabiso nini que connaissance oyo roi Salomon atiaki na hauteur place basambelelaka ezalaki 2 Chroniques chapitre 4 verset 1 na livre ya Jérusalem po ba livre misusu ba falsifiango ezalaki 25 10 alors 6 fois 2 12 12 fois 3 36 donc 360 degrés ezali connaissance ya croix oyo ba roi Salomon babanayi kolobela masono manlongo ba maçonnerie bazui yango ba former groupe na bango raison pour laquelle omonaka tosilisa na biso groupe ya ba malfaiteur symbole ya maçonnerie yango triangle ozo comprendre balukaka ngo mais ezali connaissance nzamba salela mutu wana salela na Congo totika makambo wana ke ezaki tokote vraiment ezobi masalité bolimbisa ngai mais ezobima pena salité ezobima salité fumu mosi simoki mbangu kiangani kiakokia ye mutazali na ba clé ya nyonso soki tokomona ke bon to continuer okende ndenge tozo okende wana soki vi wana tomenaka na Afrique wana yango wana vi nalandaki papa Loanga losako papa Loanga nzamba azala nayo alobi eloko moko alobi différence entre nyama na mutu ezali ke nyama raisonnaka te mutu raisonnaka mais soko ye komona na Afrique on dirait que toujours quoi simer ba qualité ya bunya eza kiloko na koloba ngoa ndenge toujours vivre en Afrique pona nini tolinko tosa nzambe te alors tozala mayele totosa nzambe na biso fumu mosi simoki mbangu kiangani kiakukia ciao. Donc merci mingi na bandeko oyo balandi biso bomoni ba démonstration ndenge papa André a sali yango toyebi ke mingi boko bude makambo oyo alobeli mais ndenge biso tolobaka toujours na émission na biso ezali problème te mutu nyonso oyo amoni ke oyo alobi ezali makambo ya lokuta tokozala na esengo ya koyamba yo poete oya ko démontrer ke makambo oyo ye alobi ezali ya lokuta biso tozali batu oyo tozali koluka bosolo. Donc soki papa André akosi tokosepela tozwa batu oyo bakoya kolakisa biso lokuta na ye mais nako préciser qu'il faut ezala toujours na tableau parce que ye asali démonstration na ye na tableau. Donc pour nako contester makambo oyo ye alobi il faut le caper na tableau eza makambo ya sentiment te eza makambo ya fanatisme te mais aleki na tableau. Donc ndeko tout oyo ako contacter biso pour azala prêt
ya koya ko contester makambo oyo balobi awa ayeba ke akoleka na tableau po alakisa biso lokuta wana. Donc sans plus tarder tokosu kisa émission na biso awa. Donc chaîne na biso ya sika ezali Afrique Fréquence TV. Bo s'abonner na chaîne na biso ya YouTube. Bo landa biso pe na page ya Facebook. Donc Afrique Fréquence TV. Bo s'abonner po banda kolanda ba émission na biso kuna. Nde soki tokomi wana tosukisi awa. Ciao.